Bonsoir, shalom partout où vous nous suivez, que ce soit à Kinshasa, à l'intérieur du pays, en Europe, aux États-Unis, que ce soit ceux qui nous suivent en Australie, notre bien-aimé Lydia Moulongame, Nouvelle-Zélande et avec la famille de Papa Kadia. Partout où vous nous suivez, c'est votre émission à la découverte du monde satanique. Mokol Maleno, nous avons un invité, Oyo à Kokende Kobe Télévision Basolo, Stage. Vous allez tous découvrir Nini et Salmi Nabo. Vous savez, dans cette émission, nous vous parlons toujours Nabato Oyo Babimina Katia Monda Molili. Et nous vous donnons aussi les informations sur comment est-ce que Satan est en train de fonctionner. Et bien, ils ont toujours écrit. Je pense que pour ceux qui nous ont écrit concernant les enseignements que nous donnons sur phénomène femme et mari de nuit, vous pouvez nous croiser sur Charisme TV officiel, au petit Charisme TV officiel, soit Charisme TV Adolphe officiel. Vous allez nous croiser avec les enseignements sur mari et femme de nuit. Je pense que nous sommes déjà au 5e numéro. Et ça peut être Charisme TV officiel. Vous pouvez voir aussi la suite, il y a des témoignages. Il y a des choses au bon monité, Nakati, il y a cité Oyo. Mais ensemble, nous recevons aujourd'hui, nous allons découvrir ensemble notre bien-aimé frère Joël Kisizele. Frère Joël Kisizele, n'a pas frère, parce que vous allez découvrir Makambasali. Mazali Jamundi Minabiso, na centre de réveil spirituel Mikonga, et pas il y a pasteur Paul Voula. Aza sécurité, il y a maman Régine Oualessa. C'est maman Régine Oualessa. Oyo sali ke ndeko na biso oyo. Ouazaki initié la sorcellerie. Azana mwana muke. Ou azali formateur ya bakununa. Yoka ba titre mutwazake nango. Initié dans la sorcellerie, roi dans la sorcellerie, et aussi formateur de kununa, envoûteur de jeunes pour que les jeunes puissent devenir des jeunes au Bazaka Yamituma Banga. Donc, on a fanda na palais, aliaka bien, alataka bien, bakosiaka bien, ou si on continue dans cela. Ce soir, nous allons découvrir avec l'aide de ses frères pour la ligne Bana Moussouba Koma Kabongo. Suivez ce partage dans Boké Bignos. Mais tant que Zambe Nenga Makaboka, moi, c'est une femme. Moi, c'est à passer de vous là. Paul, maman Régine Oualessa, née à Longi de Koyo. Pour vous dire que chez nous, Dieu a encore la capacité de faire, même au moyen de la femme. Bonsoir, Ndeko. Bonsoir. Ok. Oyo Kolanda yo, que ce soit en Europe, que ce soit na Kinshasa, Oyo Kolanda biso pe na Congo. Retenez que le numéro est là. Ozana Mutuna pendant Kazoroba, comme d'habitude, tu peux nous écrire un message. Comme un message, 6081 125 45 47. Ceux qui Mutuna Zali, comme un message, Toko Tunandeko, pour te akoka koyane la biso. Yo Kolanda biso na YouTube, comme un message, na commentaire YouTube. Mais je vous informe que le même numéro de 081 125 45 47 et ça les soucis WhatsApp. Donc, la page WhatsApp, on comme la biso, tokotuna motuna, deko Joël qui s'inzele, outi wapi. Na outi na seli na mutonga, na vandi na 3 périodes. Sika on a outi pour la commencer. Ok, il faut le moment makasi pour bandeko baoba kolanda kako yokayo parce que moi personnellement Yanga Mungongo est déjà amplifié. On a été amplifié. On a dit que Okotaka na Ozaki initié la monde ya Kindoki. Okota na Kindoki, ndengeni ni pe Ozaki na âge. Bon, on a côté Kindoki parce que nous avons un âge de 10 ans. Âge de 10 ans, on a côté Kindoki. Et ça a pas ça dans la tête. Mais ils ont mon nom des amis qui me disent ma belle à Koko na biso ta sala na bongo. Koko na yo a sala nini o kota na Kindoki. Exi ya kovanda na Koko
tovandi na batin ebele. sikoyo ntango ofandi na bapapa na yo baparent na yo bazaki te. Bon, papa n'a pas kufa. Maman n'a pas avant d'aller maman ou à boutier parce que ma coquille ça l'être qui a beaucoup la biso. Ndé to panzana ki ngana ya ko vendre papa ko na mobile. Koko wana ya côté ya papa bien. C'est qui ya côté papa. Voilà. Ndé na ko vendre pas na e. Donc na ko vendre pas na e mais balinga péti. Balinga pe biso péti. Ndé na ko vendre pas na e titi to na vendre pas koko. Na tongo mo na vanda ko ka benganga. Kuko na ngai yaka tema ke linga ngapi makasi ngapi linga ngapi makasi na ye abisinga lelo no pesa yo lelo moko ya malamu isa pona ngasi lelo mo malamu pesa nga izani na ebe na ngate ke no akopesa ngapi lo ka mabi aye akuti na kata chambre azui musuni moko ya taba yuta na mboka na bakona gungu aboma ku depuis kala aya pesinga zo musuni oyo lia ngapi na jaki pe musuni wana na kipi na tumbia ngo na lie pe eteka ko kokani mta pesi ngai donc na lie na yo lala na butu donc comme na butu na lala butu ko mapatsa ba 0 heure boy na senti ka esprit na ngebimi molimo na ngebimi mabaluki na tel bina boy nzoto etikali mais molimo bimi ido eleki ninga moko sikona ta ko ko siminga liboko to kende na ye si tu es ok, côté mimanga, na kikuta lingomba pene ya bapaka ebele ya quartier, ba chef du quartier, ba papa quartier, ba maman quartier, ba yo yeba, ba onga bana yebi pena ke na moi kutu mona na pena bu, ba on ba sa ki ana siko na ba onya siko na ngai mo kaka ni mo na mki, na kati ba kulu, na tuni koko yo miminga wapi yo ya kaka, kotinga mona mimi, na komi pe wana. Nzoto etikali na ndako kuna kote na kiesa molimo ya pamba nde na keke nde kuna bayambi ngai pe bien koka présenter ngai allez namona tanga koka présenter nga bongo na bayambi bakoyamba peut-être tout mona na biso mosusu bayambi moto bakopesa soit te basanga soit te mai so oyo koyamba na bango za kiamati mpo bato bakona na biso balingi bayoka koyamba isa ya ba pesi mbote et c'était comment. Non, koyamba na bango ezati ke na façon ke bayambinga po na monde na bango bayambinga na monde bango parce que bazui mutu mwa boyeko bamona ke te asengeka kozala na bango to bazwinga mbala mona moni pena ke bazake mokonzi na bango aye tango aye bavandi singa sanga kutu ndo ke na kitso ezati ke bavandi sanga ke na bana kitsa na mie ba te ke ngana ko koma pe roi tango bavandi singa ya telemi abandolo bana bango tozui roi oyo akobanda kokamba biso na ngo da tuni koko ba vandi pe pembe na ngatu ko nga roi na ndenge nini o ti yo sa roi ndenge lobi déjà bongo yiba ko sa roi kiti no ko vanda ya mwana ba pesa nga pe kiti pe na vandi. OK to ko éclairer mo ki pona bato ba kolanda biso ba yo ba maîtriser monde ya kindoki te na kindoki ba oyo bakozaka bazaka bato mibale soit c'est une femme soit c'est un petit enfant donc na kindoki ezaka basi nde bakozaka soit mwana mokende akozaka. Continuez, c'était pour éclairer pour la bateau ba yibi bien kindoki te. Continuez. Bon to ba pesinga titre ya roi ba pesinga titre yo sa roi ba la tsanga pour roi kaka le même jour wana butu la wana ba pesinga titre ya roi ba ko mo fuka melanga batamine baza batamine ba ko mo fuka melanga mais nga mwana muki bazo kumba melanga bayelanga nzungu moko ya munene boye nzungu wana izaki na misuni ya bato pe na kati comme roi ba tieni nga na mesa biteni ya nzoto yo monaki ba biteni ya bato suki mitu pe ya mwasi na kati ba manzaki ezalaki na kati ba makolo na ba maboko pe na kati où ils allaient bien ba ko ba pesa nga na lia nga pe aseni na lia ki yango tant ozo lia wana ozo ki gulo ko la guya. Non, non, il goûter que c'est qu'il y a mutu, mais il y a une qui goût, il y a sauce soit il y a un ngombe. Mais la mise sur mon nom, il y a un mutu. Na liaki. So obanga kite parce que zamba na biso koti wana, yo tikali ko le mutu. Nini etindika o dame sans correction. To na lia wana. Nazala ki sungati. Ba koti nga da be esprit na bango. To na ba biko komi déjà roi. C'est yeba que roi ozo kamba bango nyonso, c'est be esprit nyonso tout. Et comme il dit pas je t'en bats sur bandi ko la ligne ça na liton na lié
na lié boye na senti que na comme na pouvoir mo boya makasi ou ça que non donc ato siminga ndeni okokanga lisuti na comme na pouvoir mo ya makasi tozongi yo comme 4 heures ou katali bitu comme 4 heures biti tozonga ndaye ayisinga nzoto ne ngwana zonga na seni ni zongi na nzoto na ngwana tongo na ngotani ko kapisa ngambo titi ngani muna banda ye kutumbote mena ko poete ko tongo na ngotani apesa ngambo to akumba mbila ngambo akumi muto apesa ngambo titi na lamuki nzoto pasi nzoto kolemba do fatigue ga ngamo ko moliki na ko mo vanda do na paika ngamo na ogezo nini uisami bien na vina yo ka bo bino na mona ti tema ke ipe ko raisonner mamulekele ngai mambuleka ote zaka ndoto kaka nzoto ndoto ya pena sikondi ya solo iyo ko meshuka po esam maka samedi dimanche na ngona lali lisusu kaka le meme kaka le ba ko zanga sko na kibimis ko pena ngai moko pena ndi ngamo pandi na lamuki na kepena inde ti côté pa ko to sala pena makita ya biso na kepa na vai na kit na kena komeno mde ko ngai moko na kena vai na kit na ndi ba pesenga na tele pena bo bango nyeso ba ko moya oya ye donc na ko pena grade mo pena makasi pena deuxième jour na ngamba ye ba ilinga sko livre moko ya monene kiti nga livre na 4 wana bango nyeso to ba sekli ngai ba isinga fo yo ovanda ya livre wana ta livre pena monene nakendaki na ju livre wana na vandele on vendre na vendre livre wana c'était mot qui demande livre wana il y a danger volcan pour te posa na ndi ko pela mais non zika kutu ti non zika ti non ça ti pe chaler moto te mais mot toujours pela a poti sanga ba pouvoir ton mot kufi ali bonheur so ba sangisi su maboko na bango a poti singa su mini moment do isele ke na vie na ngana tikala na ko mona ngoti akomi roi moko sur nene ba manzaka na nga échanger manzaka komi le roi ya lion minu na nga kati ko échanger déformer mbala moko et komi le roi ya lion donc na monde ya molili na komi pa mutu mo munene makasi na yeko zonga na pongi tongo ya lende tani na vandi ngamo na komo mona siku makambo na komo na butu na ngo sa chance ko pena so live pena ndibu na komi so na miso amona na komi tali kambesa ma musika na babala ngada na omona na komi ta mutu aloba musika ngada na oyoba to tanga komo na ndeli ngada deja na oyo titi tali grade komo matanga na komo ta sko te pa mo singa nga sko seke na pesa sko batu ngabite nga ko pesa na batu buti il faut que na sko ko baby sa siku na bandis ko baby sa ba onyo so to wa sala nzambiti ba onyo so to ba do ba ko ba s'intéresser na mama nzambiti ninga sko na ko misko ko baby sa na ko misko ba grade mo ba ko mo tinda nga sala bo mona so ba tindinga na okina ba prince na telemi ok tozala na moto moko ya sere Marjane Maluku a commis SMS abi na tuna yo boy tango yo oyaki na tongo pourquoi o kenda ko ibisa mama na yo teke na moni poto yo na kiena ko epa ya koko makamusani pone no beke mama donc yo zaki dijana esengo kuzala kuna obiese kindekeni wana mama Marjane na Maluku namone tati na to yo ibisa mama parce que mama za musika ngapi musika mbongo ya transport ezala ete moi pe mama liba pe mbongo nga na osala izati parce que so mama zaki pembe na nga to ba boti na ba to na ki pembe na ba boti na mais nyeso to ni nga osala mati bon maintenant c'est au répond to ko borobi e ba senga kio ke o sacrifier yo mo ko sacrifier bi il faut na bebisa bon nga mo na bité avant na kena ba na ko sacrifier na famille na famo na mo ko bebisa na o ke na mo na ba osela nzambiti premier jour na bima na prince ya rêve au bail na téléma izaka samedi à partir de 12h na téléma na misu na ngana changer côté pour bato bo eza musu ba ibiki tiasa côté wana ba musu ba ibiki tiasa biente il faut banque ça côté ni il faut pas qu'il y ait kana komina sele na avant ko makikoli so liki 3 périodes ndé okomi il faut banque ba benga on côté bibo côté bibo ya wana ya côté bibo ni na komi wana na télémi na prince bon mo tala so na kacha ba camion bato ko bazana bétole ya nzambi na ba bato bana bétole ya nzambi ti na mo na déjà ti le premier jour na ça sera accident à DC7 mo DC7 ana
ezala ba jeune belé na kati ba jeune ba uta ko kundi bimbi ozonga na mwibo ba jeune lingi kufinga na tebe ondi ba tuna kuzo mais ba bisupi bazala kana bazaka pe nzambe malgré tout ato finga na yo et ba ki nzambe so lingi kaka lingi na mvuta bango na bimela chauffeur liboso chauffeur a eu panique so tant on met le chauffeur wana on baki na forme nini po chauffeur ya uzwa panique la bimaki na forme ya vampire na déformant la forme ya vampire et nous n'avons là ta masque moi maquillage mabuko na ngi déformant parce que soit monika bongo dans ce sombre non on a ngagnon sur maquillage zo tango to ya mona bongo ala juste sombre kwa kima ton na sesa sida bongo ali ngana kika na équipe ka ba oyo o pinage ngaze na wa ko so sela nzambe ki on se ka maquillage na bango na ndina million sacrifice na attaque ba biso mona pinage non muta bungi o to mona mutu to mona mutu et dans misuki ba lever avec bango ti na ko bima pe bina bu mutu na bité na zo yi na zui na comme si tout soit Thompson soit ni mama bu na kinai na kinai parce que gado nga saki na ngo na sina ba chef coutumier musu bazala ki chassa ba ki na ngo ti pe ba la ko kanga ti ton yo to mina sa accident de 7 mais pour l'équipe ba yo senga sur sacrifice musu parce que ton on peut ça sacrifice ana pouvoir na payer ça ni ils ont mata ils ont pouvoir na ngo mata surtout comme chaque dimanche à partir de 0 heure so na kina sacrifier ba ten nombre ba to na sacrifier moi ba c'est ba matin na pouvoir non ba matin na pouvoir chaque jour ba matin na siko na yo tala yo comme samedi na otambola ka bena nzela na wenzi pe ka même yo wenzi fuba kana pasteur okia ba pasteur ba tena wa wenzi ana ah nena temi na otala yi pasteur ana otembe ai binza mina vina eti otia batume kata mutema na ye awasela nzambe eti na bete ina na bete pena ne mbata pena l'esprit ouah aka kwei atelemi amona wa nese soki yo osela nzambe ndenga soluti na ozonga suna luko na bomai banda wana abela puta pinda osela nzambe azu bible na ye na se bible na azu mwana popi aboma mwasi na ye azu mwana popi akomisa mwana popi akotisa na se ya bible atambola na wate ya bana parce que nga onga zaki na de ko linga kuti ya mona tando kinanzilaki siko tango lobi na sacrifice batu ya libanda siko côté ya famille na ye bon côté ya famille batu bazaki olinga ngati ndi batu ya ko sacrifier ba mwana yo mwana famille bana ko sacrifier po sacrifier mutu na kidogo ba musu ya descension bo banda ko bibilo ko zampiri basali mutu ka isa accident siko mutu ya libota banda ko sacrifier ndengi banda ko zule wapi na lolenge nini obanda ko so ilomba obanda ko so ilokona ye obanda ko bende ndengi kwa ko bana monde wana bon nga c'est là que nous avons tout ce qui on a makoloti nga za ki so makoloti na za ki so ne so bikete lo ba singa mtalibota na nga o mona na kina vandi na ko mo étudier ce ko muto ce ko ngane to so lati o pena ka ki yo na pena do linga kanga ti do ata sengi ba pesa ngati o mona ye wana ka kanyo na sani na sacrifice mo na ya pena su ya lali ngane na zuka molimo na ok to eza ndeko moko atelibiso son numéro c'est 081 032 67 99 Atelier Bissoboye. Ma préoccupation est celle-ci. Il comprenait tout qui s'est passé au monde du ténèbres où il était conscient. Tout tant que nous sommes dans le monde de Wana. Au banda koyebake ezolo kaboyi ondimi yango ou bien e banda kolekele ko mutwazana ndoto et salemi lokolo mutwazana maye abongisi mayele ou bien baza osal beda ondimi sami kena sala makabo ngana yibi parce que nandima kango na osala ngo siko pena ke bu ya ndoto ti mais siko ngo osala pena ke na ki mutu pena ndebu eza pena ndoto ti parce que so ça ki ndoto mais nenga bien baloka ki babongisi mayele osala nazaki sungati to na bikela ki ngaite parce que esprit nanga ezaki da ya monde atene bon siko to zonga na auto banda ko ba o bandi ko siko batu ya libota na yo o sacrifier ba monde batu libota nanga sacrifier na ndenge ni parce que
eza bato libota mosusu omona osambela meloko moto osambela te tobala kozweli wapi na lulingi nozwela banzela ndeni so nakovaa na ye boye naetudie nano ndenge aza parce que ngai nalaki da komona so na otali oka naomona kaka nde na boye nakokoka ye ti oyo nde naomona boye nakokoka ye ti mais oyo nde na boye nazwa ye fasi nazwa ye oli obenga tinda sms po tokata ye te comment ekopesa bien mais bokobenga nsima pour le moment tinda nano sms tokoki korépondre ça sera bien mais pour kobenga ça sera à la fin comment un message ça sera bien pour te permettre à évoluer c'est la première fois qu'il passe tout embrouillé était ok merci omona naosa ndeni soki ye nabengi toosula na ye omona soki atali ye kaka sino batianga dani elongi ya awana soki asigne wana efrappe kaka boye moi 2 jours 3 jours moi bafièvre moko ya mike akeka na hôpital kaka boye akufi mais so ezaki oyo nga nalingi na osimba te mpe nazali mpe na bato nga mpe azalaki olinga nayebi kaka te o so nasali ye mabe ye nde motu nalinga makasi ye mpa na eloko ya nzambe na osimba ye te parce que oyo ya nzambe mpe baza oyo ya satana mpe baza soki moto aosalela nzambe oyeba kaka moto asalela nzambe siko ndeti moto lopena lokwanga naye koyeba ke oyo aosalela nzambe te na oyo aosalela nzambe yango mona bata libota nasakrifiyaka na libota na 12 personnes sakrifia na libota nanga baoyo to batikala kaka na nazalaka mpe okoka mpe bango te parce que bazalaki kosalela nzambe oyo soki wana na sakrifie bango wana oyo mpena bazalaki kaka barankini kaka nanga yango wana tellement ke na monde na basengaka mpe bana sakrifie mpe bango yango wana nazalaki kozwa mpe bango omona alors sikoyo nini liso apart osakrifia bato ya libota oyebisaki pouvoir ke bato mosusu banda kozwa bango bisika ya banini bon na kote omona na monde kindoki nde ezalaki bongo na oyo baosenga fo osalela yango kaka parce que so osaleli yango te bakoboma mpe na yo moko sai soki basengi yo sacrifice okokisi yango te il faut babare baboma yo moko eza capable ya kokokisa yango sikoyo parce que bato ebele bayebi te ozalaki nano na mbula nini okopesa mbula ozalaki nano na âge ya 10 ans déjà tilo nakokisi 22 ans c'est kaka ntina nakokisi 22 ans bo nazalaki nango c'est-à-dire de 10 ans à 22 ans donc pendant 12 ans ozalaka na kindoki vie na yo normale nyonso yango vie naka normale yango wana et puis mosusu azalaki kindoki ami monaka ata alati elamba saite wina otuvaka naka kitoko naka ça c'est vrai nazalaka bien nga donc ocomprendre ke bazoki balingaka salite mingi ndoki alinga salite ndoki alinga propre te c'est-à-dire soki amoni salite amoni lokola alati bien donc omoni kaka normal non otuvaka normal ata nakobeta ata 50 jours asokolaka te nazalaka bien siko solo ya mtoto ya mundani ozoyoka yango te parce que sola nzoto ya mundu nayoka yango te na monde okuna na boss naza patron roi naza roi oyo baokumba ozobosa meme na saite omimoni toujours roi nazaka roi c'est partout na otamona mimonaka na roi sikoyo na place ke nasala yango te ya kobombana mais nakomobimisa yango sikoyo pena nde alive parce que oyo dala nakomaki esengaki akofi nasala yango omona oke na baba kote balwengi eza na omo otala pena te kote balwengi eza na oke na seme bitumba so bato babundi bazokani na bandi sikoyo kozwa makila wana nakeno na monde ya ténèbre nakepesa sikoyo bagrand maître nanga eza na ndeko moko dief na matete atuni yo soki babar yo bandaki kokende wana babar estce okokoyeba babar oyo yo si olekana bon naoyeba tilo mpe naoyeba mais nakosite mpe kombo nango ti c'est pas bien donc mais ezalaki kaka te na bino wana même dans le centre ville même dans mateta nakoma mpe déjà babange eza ebele nde nakosita yango te parce que eza mabe makasi so nabiki na sita donc eza babango nga atamboli ou bien nasali mpena baaction ekozala ata ba 180 alors toza mpe na ndeko moko akomi kombo te je vois akomi d'abord 0424 011 48 21 atuni mpe motuna
atunisoko abongwana donc asi abongwani na ye abongwana aza sécurité ya mama Régine Walesa mwasi ya pasteur Paul Mvula wana ko ba Bill pe amutu na ngai ya Bill obali o invité ngate Bill mwana na bango yaza sécurité azo sa sécurité ya na bokoyeba na vendredi prochain de toko kitatoyeba nini tide kia bongo mais tiko to bi obanda kota babar sio bato babar wana banda ko so bango nini bata babar wana na zaki so bondi ni so na koti ngapela bisi mbongo na nga asumi masana na tina miso na omi koti ngaka na omi lana miso ngi banduta na kata bara na nyonso na otala sko muto azaka desordre na kata bara yona ni no tindi na koti en vutima donc yeka kabando na koti en vutima abandi ko bundisa baninga voilà yeka na wabo no so baninga desordre comme na ba ndina osani o profiter kana desordre et puis nga ko suma masana kiti kwa mesa bina amila ngati yo mona kana amila masana na amila ngati ezo kota na ezo e ko bando kita ngo dali espace na ko mila masangati c'est bakansi buyina nyoso boza kwiti zo kade na kwiti ti na ko suma da shingo na amila bulu na shingo na amila ti parce que ndo kima ka shingo ka makasi na amila ngoti na ulunga baba na kina hotel bato bakota ba hotel wana omona koti hotel aka lali na mwasi azui ba biloko ya bango ya ba formation na tiki na kati ngana na zonga kina na kina na seni na zui banda na nyonso donc richesse na nyonso na zonga OK na saleli mobilement OK toujours que le coco ba malé je sais que le vendredi prochain to kozala na yo lisusu notre numéro c'est 081 125 45 47 ozali na mutuya cette fois-ci téléphone za kufungwama ozana mutuna okotuna obengi na téléphone tokotuna ou bien okomi message cette fois-ci nous vous permettons vous pouvez appeler ou bien okomi message toko kende ko presande ko bomoni papa le numéro c'est comme ça là toko le message OK maman Esther, bonsoir papa Ezanga, maman Esther, Natuni Mutuna, Andimeli Nzambe. Oui, effectivement, c'est Andimeli. Ok, maman Esther, c'est Andimeli. Allô, bonsoir. Allô, papa. Olobindenge. Oui, papa, nabenge na ouais. Ok, alandi abindenge maman Regine azui ça va maman tikale pe baninga maman Regine azui te arobe se bana te maman Regine aza mosambeli bokoyeba pourquoi est-ce que maman Regine azui qui est alors biromoko bokolanda même délivrance naie maman Regine c'est une femme de prière une femme très forte on a besoin de formation ya walesa donc on a bana ya walesa donc batona na moto na mukaya peut faire ezo salima ko sakana te la foi spirituelle les awana ifanda donc ba ko sala bana te OK le numéro est là maintenant c'est les 082 76 72 528 à Komi Mutuna Boye. Bonsoir, ma question est celle-ci. Il était conscient de ce qu'il faisait ou inconscient et 12 personnes n'y sont pas bakofa Glody depuis Campem. En tout cas, bato ya côté wana babenga kamingi na côté ya Tiambo balinga biso mingi Glody ya tuni yo Mutuna. Albeske tango bana ko salango ozaki na conscience bien oza conscience te na bato yo se 12 wana bakufa ou bien bika. Non bakufa. OK, vous avez la réponse à Bibangonyo Sobakufa. OK, tu es ambi appel. Bonsoir. Bonsoir. Obengi biso wapi mutune zali. Ouais. OK. Accueilli 081 125 45 47. Vous êtes en direct sur Show TV. Il nous reste quelques 3 minutes pour terminer. Otini message nayo. Nous sommes aussi sur WhatsApp, comme on a vu sur WhatsApp.
sur le même numéro Mokomokwana et Zana Watian. Donc, au moins que c'est tellement intéressant. Je pense que comme déjà comme on nous dit toujours que les bonnes choses ne virent pas. Dès que Joël, qui s'y zèle à cause de Nabiso encore Mokolo vendredi prochain, tu vas continuer. Tu vas dire, Sali Makambo Bele. Dès que Bomoni a Sali Makambo, je vous ai présenté Kazaki Noki. Ah, Bomoni n'a pas Sakino. Masaki nous sous-Koluna. Donc, Koluna est simplement Mokozi formateur. Donc, centre de formation, il y a Bakuluna. A expliqué Mdengenini, a formé Bakuluna. Il m'a dit dans la sous-coulis qu'il a formé plus de 2000 ou 2 millions de Kuluna. 2000 Kuluna. C'est déjà beaucoup. Bonsoir, dernier numéro. Bonsoir. On a déjà à l'antenne, comme on a le Bengiswap. Au Bengiswap, on a sur l'antenne. Tout le monde a une préoccupation. Ok. Merci beaucoup. Je crois que Moutoura, ton noté d'ailleurs, noté Moutoura parce que tu as déjà Nasuka, réalisateur à Zoko, c'est à l'émission aussi, tu as déjà minute et il y a Batumoussou. Donc, à l'objet au Bada, vous êtes Ndenini, au Bada, au Bimapé, Ndenini, au Bamusuma, Marasogi, na Poso, ceux qui na Posongo, Basouini, Ndenini, Bawana, et Zamutuna, au Koya pour répondre. 082, c'est l'ensemble. Bonsoir, ma question est celle-ci. Il était concerné, nous avons déjà passé la question. Question à Soka 084 111. Alu famille nayo balimbi sayo namabe osalela bango. Ezamutuna a répondre. Voilà, nous sommes à la fin. Côté sur le commentaire au kotinda toko komayango pour que tant tokobanda d'abord na mituna o bokotinda biso. Nous sommes pratiquement à la fin de cette émission. À la présentation, c'est toujours votre MC invité à la portade de Alexis Bokos. Au Kolanda Bisso sur YouTube, Yakabundi Walesa. Au Kolanda Bisso, plus témoignage na Charisme TV officiel ou Charisme TV Adolphe officiel. Au Komona, Ezana écran moko, bakomi Charisme TV na Katia Rouge. Donc, au Kolanda témoignage. Na suite na Yangona Babitono Bokotuna. Nous disons grand merci. Il y a un partage à la page Facebook. Nous voyons aussi Papa Nabiso Blaise Kayembe à Daseputu. Bako partager l'émission Tosepeli pour Moussala Moussa qui a partagé. Nous disons grand merci à Diago Alessa. Oya Mankakate. Donc, Nego Kokota Boye a partagé déjà Yango. Sans oublier Roy Diafana à Paris. Nous voyons la famille des pasteurs Noé na Mamatula na Canada. Famille Passer Moïse, na Maman Charlotte, na Canada, tous les amis de Walesa, sans oublier notre webmaster Albert Chango na Norvège et mes petites sœurs propres Anastasie et Nema na Katia Norvège. Grand merci na réalisateur, en même temps il a joué le rôle de réalisateur et des régisseurs, ingénieur William Founi et à la caméra c'était notre bien-aimé Lipa Yamoto, Margué Kanimba qui m'a moqué tant au bisoto Kosala Moussala, Zamba Pambolaye. Nous vous disons merci. Mituna, bon, continuez sur le même numéro. Au revoir et à vendredi prochain.